001 quoi. Nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo nga nde loba ewata. Donc mais mpona sikoyo basite tout bangindu. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindu, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, bisous soki Nzambe te mobulu. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Bato mosusu batali nga, me nga natali bango te mpo etali nga te. Congo Promo TV 5.com, sans oublier son excellence Raf Ngindu. C'est de où à où, c'est de là à là, ça bouge pas. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aimez beaucoup, Teba Bango, avec Yves Ipan, tous grâce à la foi du Dieu, directeur des infos, la fin de vrai, la série continue toujours dans votre site qui vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains, Balobi, qui salent toujours parce qu'ici on travaille, donc biso na bango différence yena, hein, boyebi, quand on a lobaka, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news sur Sato Bango, voilà, les longs na reste quand il se permettre qu'il y a awa lelo na galerie présidentielle pour na solola na Tchaka Congo par rapport à ma rumeur, par rapport à ma information au Toyoki, l'état qui est directeur des infos, na baki faut quitter directement na kuta na Tchaka Congo tout souvent na ye. Pourquoi ba porte-parole ba boyaki ye azwa makambo ya ndeko na biso Zobo Viager et tokobeta suma solo ya Franco oyebi que déjà 25 ans depuis que atika biso na kati ya ville ya Kinshasa. Voilà, merci à toi Leve Costa Dome ya couleur ya pembe ya Mbechola depuis Londres, azotala biso na bosani te joli mwadi ya pembe ya Mbechola, hein, l'artiste Picasso et balobi la brune la blonde toujours na kati ya bela kitoko wapi na bosani yo te Paula London Schengen la baronne maman na prince et princesse azotala biso et sans oublier celui que j'appelle mokonzi ya bana kitambo bazobenga ye bongo Alex Mbwindu Paulo Ebouet azotala biso et na bosani te président Guillaume Tissoka, le président de tous les Congolais na kati États-Unis, nani akoboya lisusu l'éléphant des États-Unis, na bosani te papa social ya mondele tozobenga ye bongo Mabizi Kiako Kiako ya ba Mabizi tozalaki na kati ya Kinshasa. Raïs Ekangi asepeli, garçon plaisir asepeli, Yves Pantos pe asepeli, masa na biso pe Riss Matadien asepelaki na part na ye et na bosani te koloba ke émission oyo tongaki tosolola pe mwa moke par rapport likambo oyo Blanchard Mosaka bakoselaki nga na Blanchard Mosaka. Donc moto akomeka na Blanchard Mosaka, toyebi ke déjà famille déjà mabe déjà oyo ezalaki déjà tobongisi à l'amiable kala mingi te pour komona Yves Pantos akozala na Blanchard Mosaka pour que tosisa makambo yango na ba rumeur na ba oyo bato bapesaki information mabe ya lokuta, fausse information mpo na ngai na Blanchard Mosaka. Et très bientôt là, donc bozala surpris, hein, une émission ya mobange avec Blanchard Mosaka et na bosani te le président yo Claude Ndombasi azotala biso depuis Londres, plaisir à trop et na bosani yo te kabaka bango tiko na champion kati ya Switzerland balobi yo nde masolo kitoko epana tokota déjà tosola na ndeko na biso Tchaka Congo artiste adage. C'est parti. Congo TV, Congo, Congo, Congo TV. Voilà, donc nous sommes déjà avec Tchaka Congo, balobi l'artiste en danger, tu es Lukaye, pour que tout sur la par rapport à nous surtout de MC Kibino, moni lelo Tchaka Congo baza bateau yo, baso pesa valeur na l'artiste et surtout aussi na ba oyo bazaka na ba problème. Alors bonjour Tchaka Congo et puis santé na yo zaboni et puis artiste en danger zaboni. Bon monsieur Kutinga na Gradeco, na sitoko le monsieur Gradeco et sika moko moni quand même que décor. Nous avons un problème sérieux na ba mingi na ba tombe ba artiste même au mona qui 27 à Franco, mais Franco azangi photo, c'est grave. Na ngomoni ke biloko bana so na poto ke komi na Kinshasa. Vraiment que tu remercies vraiment ba initiative papa John na ba sanso Gradeco en tout cas que même bato oyo il y a beaucoup de choses ouais, ouais, bébé ba sala ka en tout cas yango même na remercier quand même, c'est pour la première fois na mona moto qui ça aider ngai émission na Assane Danger comme na bâche yango na remercier vraiment maison ya Gradeco. Voilà, merci na maison Gradeco baotala biso. Donc nayebi ke na bandeko su baza libanda mboka, donc eza place ya mosika te. Na galerie présidentielle, na galerie présidentielle, soki na galerie présidentielle moi même, curieusement oyo omoni mingi tomona kutu fona te yango bajouer ya Léopard. Eza nini? Hymne national. Même temps Léopard ebetaka match, mais bajouer baka na problème ya koyemba Debout Congolais. Yango omoni ke fona. Oyebi yango, yango yosomba. Mais papa, kufa ntino komona mpasi, nga mo nayeba yango mpe te. Yango ye na Gradeco, moni bango bazolikanisi oyo vraiment eza ya elo moko, initiative moko ya encourager. En tout cas na kosala mona ministre biso papa Denis Kambayi asombi bajoueur ya Léopard nyonso bazala bayebaka Debout Congolais. Vraiment, c'est 6 mois patriotisme. Voilà, merci, ça c'est bien. Maintenant tokota na mama likambo etino biso toya koluka yo Tiaka Congo, likambo ya ndeko na biso Malembe Champ oyo toyebi azalaki na hôpital du Cinquantenaire. Biso tu toyaki, toyaka na yo même, tozwaka baimage ya koyiba même, tobunda pour ke tozwa image wana. E mais par après toyei koyoka ke oliaki bambongo oyo bato bandaki kotinda mpona Malembe Cha basunga ye na hôpital. Nayebi te, ngai nazwaka kaka image, tozwaka image ngai na yo, mais kozwa mbongo ndenge nazwaka te. Mais il paraît que yo ozwaki bambongo, oliaki bambongo, comme disait Malembe Cha et sa femme. Omoni, Malembe Champ ezali mawa mpona ye mingi, parce que omoni lelo nasalaki émission moko mpa bandeko nango boye. Ntango Pepe Bipoli na fulu ata émission wana abi Tiaka Congo, ce monsieur là il est né ingrat, aza né ingrat. Eloko chance kaka na caméra oyo bofingaka mwana nga caméra rais kaka nakokodi oko tomona pasi. Malembe Champ ye ayebaki pase Timote te, mbongo na bamiso na ye tonotikela ye. À part ça, nazwaki mbongo mpa ya ministre biso Denis Kambayi ya sport. Mbongo baliaki eutaki wapi? Eutaki na Sokoda, na SACEM. C'était monsieur, vraiment ngai alobaka mingi ke moni baartiste congolais yango bato bakomi kobanga koaider biso. Il y a beaucoup de gens croient ça, bazo croire yango ya solo. Mais mbongo alobaka, mbongo baliaka ndeko na ngai neti Malembesa alela 50 dollars. Ah, Malembesa El Santo, ah, king king, en tout cas fala king alamuka, parce que même ntango mosusu yo ozalaki te, mosusu tokei na mama na ya na ya mami ya na king aye kotala ye, amolela ya mami, ya mami umemona ya Jean ya kuzi kubaka mundu ya mi kuzi kubaka mungu. Wana ezalaki sikoyo nini? Ya Jean Kester te aye kozwa. Malembe Champ aolela Kester, aye ozwa ye. Azolela lokola mwana moke, atonga, azobanga oye. Sikoyo Malembe Champ, premier ezalaki nini? Kaka bandoto kolutaka, azobeta na baKester, azobeta baTabu Ley, balikinga. Aza na mbeto hôpital. Kaka bandoto kaka wana akomi bandoto. Il vient de loin, ce monsieur là awuti mosika. Amoni ke il faut asambela Nzambe, parce que miracle, même ngai j'ai pleuré avec na mwasi ne, surtout mwasi ne ya vrai ingrat, parce que ngai namoni tout ça, c'est de la femme d'induire Malembe Champ erreur. Même ntango bamosusu Malembe azopekisa mwasi wana, mais il fallait alanda mwasi wana te. Mais de toute façon, même oyo nasala mpo na ye, aki kodoa bétise wana te. Alobi yo voilà, Wera ye kotala ye, Kofi kotala ye, JB Mpiana kotala. Mais vraiment nga natoni Malembe Champ, mokolo nini Wera aya kotala ye to JB? Tala complexe Malembe Champ ti sikoyo amonaka Wera, amona JB, tala complexe. Bacollègue na ye mabe eza te, so tata mosusu bayaki na absence na yo. Non, nga na papa ngai tozalaki na yo ti balanda biso. Vraiment ke amoli mabasa moni caméra oyo ya caméra ya vérité, Congo Promo TV 5, hein? Kem Kemusa de 18 pays, papa JP Mbetolu, vraiment ke Pamela Musasa balimi la grande, c'est caméra oyo moto yebi vérité. Makambo oyo balobaka wana lelo, kokodioko ezala so kokodioko lisusu, mais faut tosala na plan média, bayeba artiste nini ana problème nini. Ye sikoyo neti yo, je crois image Malembe Champ wana kuna, Yves azobomba caméra, azobomba caméra kuna. So bakangi yo, bende basakanaka te, bende basakanaka te. Na Congo Promo TV esala plus de 160 000 vues. Hein? Pas Francine Ngembe, plus de 170 000 vues na vie, soki ya vie de recherche, numéro ya téléphone. Yves, soki olandi bien, watala image wana, c'est la femme qui donnait le numéro ya téléphone ya Malembe Champ na ye mwasi wana. Ngai nayebi diaspora, en tout cas parti kocinga, nandimi te ke diaspora batikaki Malembe Champ babwaka ye boye, parce que même Patrick Chibasu, ntango Patrick Chasibasu, ntango ayoki yango, mais non, moni, c'est quoi, Yves? Yango bati congolais même tobengaka, abengaka président Sokuda, papa ya Mwangana Mateta, président de monsieur congolais. Est ce que ayaki ta koya kuna? Ayaki ta koya te. Moi, eloko nasala, il fallait baartiste bazebake non, ce monsieur là tomeka kosoutenir ye, parce que bamosusu bango kota na baje wana, ntango soki bambongo yango balogangaka wana, soki eza mpe ba bambongo moko, papa, tokende tozonga biso tosala baaction présidentielle. Bamayaola mayoni bakenda Poto, Korea, bakili ya mfuka, Dominique Mabua, tosaka mibele avec première dame, papa. Tozonga nanu moke na likambo etali mbongo ya Denis Kambai oyo apesaki. Denis Kambai apesaki combien? Tiaka Kongo akataki combien? Parce que mbongo yango nde ezobima mpenaki, ezalaki une grande somme. Yo oliaki, okataki pena ya. Omoni, en tout cas fita fita. La ministre afuti mbongo. La femme évoluée, les artistes étaient monde à part. Non, on doit dénoncer ça, ndeko na ngai. C'est parce que artiste abeli, ça devient une cause nationale. Nape information moko boye, lelo ifa tozala na Braza. Lelo bamusicien ya IMC basali assemblée générale lelo. Ebiki tosali mbongo ya transport ya kokende Braza. Les artistes congolais ne cotisent pas, bakotisaka te. Mbongo wana ekomi neti kaka bato ya bonne foi. Ndenge tokende na pasteur Timothée, atindaki mbongo, mbongo eyaka na kombo na nakolia nango bien. Bamwami Rajabu, ntango bayoka bamwami Rajabu, ntango bayokaka sango mbongo, ntango bamuda me basekaka te. Premier ministre misala oyo bambongo agangaka wana, non. Pomi, c'est quoi? Malembe Chance azalaki na problème makasi côté ya finance. Edi Maziko, mosusu osala na émission même, Edi Maziko aza na regret makasi envers Malembe Champ. Ata esika moko anini apesa Edi Maziko ta merci te. Homme du peuple Edi Maziko, ata mokolo moko apesa ye ta merci te. Kuna ndenge ntango Lacoste ayoki makambo wana, meme Lacoste abi: "Vie, le monde à l'envers." Ntongo nyonso Malembe chaque fois abenga yo, mosusu batokende mpa ministre ya sport, même mosusu Lacoste moto afutaki dialyse na ye. Tala niveau Malembe na Balacoste bapesaka mbongo. Vom apesi la. Faut comprendre. Alors, ministre Denis Kamba, c'était quoi? Bakuna akile problème ya dialyse, il faut payer chaque jour l'argent. Nga nakomaka telefone kobenga, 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 natombe na ministre biso Denis Kambai. Abisaka ekozwa mwa condition na ngai eyaki brusquement. Et combien contribution? C'est ça le problème, bato bazolinga nde bayeba montant. Bien, omoni, tosakanaka bahomme d'état te. Denis Kambai azali ministre ya sport, homme d'état. Contribution eleka na batélévision te. Soki ye moko asengaka, balobiki eloba nini. Mais Malembe Champ ayebi ntango nabengaki ye, il fallait nazwa combien. Ntango nakomi ba ministre ya Denis Kambai, montant ayebisi Malembe Champ eyaki susu yango susu te. Ngai bimi: "Excellence, ngai nayebi." Bamusicien ebakisamaki to ekitaki? Non, c'était eza obligatoire te, eza approche na ye. Yalabi mbongo yango, montant boyokanaki ezalaki feza ya likolo to ezalaki na se? Autilisaki na bato mosusu bakosenga ye mpe. Ekitaki. Ekitaki. Ngabi: "Excellence, ngai nayebi bamusicien." Abi: "Non, de toute façon, soki okomi na hôpital, benga ngai bongo nayebisa Malembe Champ na biso kombi." Nakomi mpe kuna, ngabi: "Yaya, excellence, nakoti kuna, makambo ekweli ye, tala mbongo azalaki nango, yango apesi ngai." Tozwi telefone, tobengi kisani Denis Kambai. Ngabi: "Tanga mbongo oyo nayeli yo na mbongo montant oyo." Ayebisi: "Excellence, excellence, merci na mbongo soki." Non, de toute façon, Denis Kambai aza ministre ya culture des arts te, mais tala nanu bonne foi. Neti ntango mosusu oyebaki te meme makambo ya nani Domingo Mabwa nini etete papa bango vasakani na papa Denis Kambayi na bapapi baebelanga bamisio noko bakotiliyaki Dominique Mabwa akufa. Mais Dominique Mabwa kutu tozwaka kutu mbongo ebele, mais mokolo moko oyokaki sango te ke mwasi ya Dominique Mabwa aleki na télévision to Dominique Mabwa aleki na télévision. Le niveau malembe eza niveau moko très bas, eza déjà très bas, ezalaki niveau moko yango niveau moko ya mpiakere. Ozompona motu moko. Mwana poto, misia poto. Bien te, landa bien te, landa bien te, parce que moto asimbaka mbongo atanga ba 50 $, ndeko na ngai, non, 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 c'est très bas, c'est très bas. Même bibi Pauline Afula bivie eleki na ngai, en tout cas motu wana, même la Victoria, il a créé beaucoup de problèmes, alors ça problématique. Consciemment, Tiaka Kongo azwaki combien na mbongo? Mbongo? Na mbongo wana, consciemment, Tiaka Kongo azwaki? Non, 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 en tout cas ngai vraiment nalobi ke nazwaki mbongo ya bato mibale oyo tokende kotika na yo parce Timothée na miss Denis Kambayi. Ezompana bien oyo tous les, parce que numéro ya téléphone, batala émission ya Congo Promo TV et donné le numéro ya ye malembisa na mwasi na ye. Ngai nayebi bato ya poto, plus de 300 000 vies baaider ye te. En tout cas non, c'est faux, c'est faux vraiment, que il faut que tu dénoncer donc oyo que les Sasi Congo doivent s'organiser, hein? Doivent s'organiser. Ça madame te que soki atisa beli, ça devient likambo ya Gadeko nini partout neti diaspora. On dirait que, en tout cas, on remercie cette diaspora nini kokodoko. Soki diaspora mosusu kokodoko, malgré tout nana bonga malamu te, mais moi changement esalama. Ngai ngai tia motema na diaspora, mais voilà, c'est bato kaka oyo bazo aider. C'était cas ya Koffi Olomide, nakei kuna na ntongo na Makala, ah, Shaka Congo, mais sina kobosa, mais ntango abimi abosani na ye. Nazo comprendre le monde artistique, ngai natala yango sina mesana na ngai, mais on doit changer manière ya kotravailler, parce que lelo même UNICEF to Croix Rouge, ntango azwa badon wana, badon nyonso ekendaka na nini na destination te. Il faut alongola mbongo ya transport, mbongo ya média, même na RTNC là, la chaîne nationale, on peut avoir dépassé. Mais lelo toremesaka nini n'était pas babengi presse internet nde lelo vraiment matron. Yango molemba na yo makambo yango okomolemba lingo changer artiste en danger ekoma nani? Parce que kolemba baartiste te, ntango oza artiste, okomi artiste en danger, il faut oza toujours kosupporter babiloko wana. Déjà, hein, impresseur Rokori Ndombasi, ye tozalaka na ye te ntina cimetière na nini. Claude Ndombasi. Nini, topesi kaka courage, tokosa mama na ye. Tozalaki na cimetière na nini, na Négropole te. Amonaki en live mpe ya tombali ya Mari Misamu te, amonaki yango te. Mais lelo soki ozongi na bato oyo basalaki banini, babiseka Mari Misamu, balakisa biso mbongo, po mbongo balongolaka mbongo oyo basala mpe tombali ya Mari Misamu. Mais soki yaki Tiaka Kongo nde te, vo mesi eyindi. Mais nzoka oyo nalobaka justement, balanda biso, tozalaki na Yves. Et puis tozali na frère na biso Micho Noka. Voilà, tozalaki na nini, non, oyo jour tozobenga nani, noko. Tozobenga noko. Azobenga fête Patrice. Responsable, voilà. Soko chance lelo bozwi momoneke lokuta. Tozalaki na Yves jour bazobenga fête Patrice na famille, batie main libre ke papa mama akufi, amen nini, papa vie tombala Mari Misamu, oh, famille olingalaki te, mbongo azongisa. Ah, fait Patrice, en tout cas amakasi koreconnaître mbongo, ayebi mbongo mpo ewutaki, en tout cas un vrai pasteur. Mais non, parce que ye ayebi destination na mbongo nyonso oyo eyaki. Soki moto yango afanda na Irlande, azozonga Irlande, tala dépense. Ah, fait partie, en tout cas vraiment merci. Non, so moto alasala eloko kitoko, eloko wana vraiment moto akomi Kasavubu kaka te. Kasavubu oyo akendaki na mbongo ya leta, ntango azongi ke mbongo etikalaki, azongisi akesa leta. Fait partie mpe asali yango lisusu mbongo ya Mari Misamu abi loko bolingo na famille te. Chaque adresse ya mbongo wana azo adetectaki yango, abike soki moto afandri na Londres, azongisi na Londres. Sandra Bumba, en tout cas makambo oyo vraiment non, c'était mon yo eliamaki to ezongaki? Personne, papa, badie mbongo te. Te, nazoba mambo ya frère Patrice ndenge ozoloba na bi. Est ce que selon yo mbongo yango eliamaki to ekendaki na destination ya bandeko bapesaki mbongo na bango ya contribution mpona matanga? Yves, yo ozalaki na live, ozalaki wana, alobi azongisi mbongo na mutu na mutu. Soki ozalaki 1000 francs, azongisi na Njile, ayebi ke. Moto apesa ye yango Rais. Oh, moto afandaka na Londres, Michel Noka, azongisi. Oh, moto afandaka na nini na États-Unis, Papi Maibelanga, azongisi. Oh, Patrick Chasibasu azo. Alors faut ko féliciter biloko ndenge wana. Donc yango moniki biloko wana bafait partie, faut tokumisa bango. Lobi de l'autre mosusu na premier musique des arts. Voilà un monsieur qui sait gérer l'argent. Mais oseka mpona nini, ndeko nanga? Mais vraiment. Ozobala amour to ozoloba mpo tyola motu? Te, amokotyola te, ça c'est du sérieux. Mais moto alakisi exemple wana, il faut kokumisa ye, parce que mégestion eza partout na Congo. Mais ye alakisi ya mosala na Nzambe ke mbongo ya Pie Tombale, mpo natunaki apo Ipan, ayebisaki batinda na Chine. Mais curieusement, ye alobi ke azongisa mbongo na moto na ye. Soki moto asali eloko kitoko, soki moto aza, babenga yango transparence, alakisi vérité. Bino eloko mabe mpe napesaka bino mpe nini, nakondaka bino. Allez voir fait partie, surtout ni président. Toza na problème moko boye neti yo ozalaki en live ke yo olobaki famille babengaki yo noko Dudu, noko Dudu abengaki yo, yo olobaki mbongo ozongisa, ezongaka ndenge nini? Nayebi te soki asongisaki ndenge nini. Mais en tout cas, ce sont des choses à féliciter. En tout cas, fait partie, en tout cas moko akoswa. En tout cas, bonjour. En tout cas, vraiment, makambo wana yango vraiment Congo asika nde yango elingi transparence. Mbongo ya moto kosimba te, parce que bango basimbaka mbongo ya bato te. Ye ayebi baadresse, adresse. En tout cas, Patrick Chibasu azokamwa, okamwa te makambo ya boye. Non, on doit dénoncer ça. Il faut voir le courage. Mona matanga yango ekomaka moni sikoyo boyebaka pourquoi baboyaka ngai, pourquoi bayinaka ngai na soki fomi ya mbongo ezali, po babangaka ke demain ekoyebana. Tali bango, lelo eyebani. Marisa akenda, lelo eyebani ke mbongo ya Pie Tombala, Mari Misamu, bazongisa yango na mutu na mbongo na ye, na adresse, na montant fixe. En tout cas, Doris même la personnalité pese ya fese classe, vraiment ke makambo ya boye eyebi ke jour nayoki makambo wana, na regretaki Maringa bia Mari dango ta kolamuka omona wana. Vraiment, c'est une façon kolakisa ke Mari Misamu azalaki na amcct, façon moko ya neti ko, parce que lelo yo ozalaki, tolaki na yo, c'est la tombe la plus visitée na cimetière nécropole. Baliso koma te tomba Mari Misamu abia Nzambe. Ah, bamise chrétien mitema rit mama na yo, rit mama na yo duaka kuna tongela mama na yo, parce que fait partie azongisa mbongo mutu na mbongo na ye wana. Vraiment, toyebi ekomi à suivre, ekomi à suivre. Vraiment que yango vraiment nayebisaka yo, yo mutu na ngai, vraiment que nga soki namoni yo te, vraiment kupa likondi agwa ya samatone, agwa ya samatone po forme miko azotindela ngai agwa ya samatone. En tout cas, tindaka na Congo Promo TV, kokoma nango. Ça c'est bien. Raf Ngindu, Raf Ngindu, yo mpe Raf Ngindu, mutu na ngai, ndenge nini papa aza na soutien? Bamosusu akanisaka non, tiaka Congo vraiment à partir de diaspora. Mais Baraf Ngindu wana, il contribue, hein? Même moi, quelque chose na tout atindaka que Yves ketiki ya tiaka Congo. En tout cas, Baraf Ngindu, en tout cas, merci. Voilà, ça c'est bien. Donc un grand merci comme ça à toi, Balobi Paola London Schengen, la baronne, maman, na prince et princesse à la biso na bosonité, Fifi Masakidi na kati ya Londres, plaisir trop. Alors Tchaka Congo, ce qui lelo il faut repesa moto lokola Malembe Chan, conseil nini kopesa ye, et puis état na ye sikoyo pour l'instant eza ndenge nini? Bon, en tout cas ngai j'avais écrit au président ya Assemblée nationale, papa Obeminiako, na sali ye, arépondaki suite ya Malembe Chan na comment s'appelle encore, et puis Néron. Les amis de Obeminaku babengaki ngai, baketala Malembe Chan. Non, sa bonga na ye, abima na ye, bakende kotalaka nani et puis Néron na mama yemo. Vraiment, ti sikoyo, en tout cas, parce que nga j'étais surpris quand na internet na bino bakamoloba babêtise, koloba mwazanga te. En tout cas, nayebi bakoma te. Mais en tout cas, Malembe, chaque conseil fo napesa ye, moni na vie, il faut savoir kochanger, il faut savoir koremercier. Moni neti ngai, neti chemise nalati, c'est Amouli Mabasa, ozomprendre. On apesi mes condoléances. Il faut ozala mwa reconnaissant. Yo nataka biloko ya bato ketch ya nani apesaki nga kingani apesaki nga. Maintenant ezolakisaki nakomi moto ya badon. Ntango momoso badon ezali Nzambe azopambola yo. Ce n'est pas donné à tout le monde. Neti awa na biso mpe naye na Gradeco, basanga bashe moko monene, même plus de 750 $ bapesi ngai, ozompana. Alors ozomonaka soki na niveau wana eza mapamboli. Ça, c'est bien. Alors maintenant tokota na lisolo mosusu epesaki biso ke toyawa. L'autre fois tozalaki na baporte parole na réunion na bango, tointeresaki bango Tchaka Congo. Est ce que Tchaka Congo akoki kointervenir pour que nzoto ya ndeko na biso Zobozi na Kinshasa? Baboyi, balobi non, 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 Tchaka Congo jamais akoki kokota makambo oyo. Et puis balobi jamais bakoki koassocie oyo na makambo na bango, makambo na bango etali yo te. Ntango oyokaki sango wana, esalaki yo ndenge nini? Omoni, y a des gens oyo balobaka la rue, ebi bato ebele la rue, me bakonzi basekaka yango makasi. Mayalo Mayoni, c'est le chef d'État. Mopero Maloba kufa na Abidjan, Korea. Kidiamfuka Kore akufa na nani na Afrique du Sud, Korea. Nani, Babe ya dernièrement, Babe ya Korea. Omoni, porte, il y a des porte parole et des porte parole. Motu oyo eza Ngandu, nayebi soki azalaki wana. Motu oyo Mosaka azalaki wana te. Tala bato oyo bayebi niveau ya sans danger. Tozalaki dernièrement na makambo ya cellulaire oyo papa yapesi papa Chéri mbote, parce que des gens mosusu balingi soki neti monoko oyo balobaka wana. Yango ni baémission tosalaka très attention. Zobozi azalaki artiste musicien te. Ngai nakala expertise nanga, nakokende bomona nano motu bongo boye tosali papapapa koningo ya nango en épreuve. Jour akuli Zobozi dimanche passé, porte parole nake kuna, ok, porte parole akendaki kuna, mais toremercier Ferre Gola marqué pete yango azalaka na impoli. Ezompanda que Ferre Gola a fait quelque chose. Akamoni nayebi yango, mais ngai naza bien informé. Mais est ce que contribution ya baporte parole oyo bazoganga wana batindi combien? Bapeti wana moni ke elenga caméra kaka ese bango vraiment. Ntango ETNC ezalaka, bakoleka ETNC bango, mais baza baleki. Faut kobilo mosusu, faut kobwakisaka yango. Évangéliste Patie Koyidila azopengaka baconseil ebele. Mama Bénédicte de Star alobaka mosusu tozwa yango neti babi yango na bangala moko bozoberi eleki to ya bamilie baartiste, parce que soki lelo owangani Tiaka Congo, Sakara de Kunta oyo topesi président Dome na Lille, yebisi président Dome na Lille à partir nani na cachet na parquet basola na scave avec Sakara de Kunta. Sakara de Kunta oyo babétise wana te, edi bapeti mosusu ya nsima ndako oyo lelo baye kaka mpona nga alobaka yango nini, bayembaka mbo amoni caméra. Mais non, il faut savoir korespecte. Neti ngai awa, bana na bana bana émission na ngai, nayoki sango te kotiaka Congo batindi convocation. C'est que je parle, si c'est i, c'est i, si c'est o, c'est o. Talaki tosaki émission na yo na ntango mopa mokonzi azalaki na prison, ozompana. Oyo nalobaka, ngai nakokosa jamais eloko, parce que lelo diaspora balinga mingi. Nabangaka lelo ke nabebisa solo mosusu, mais baporte parole wana olobi wana, il y a des porte parole kola ba Roger Ngandu oyo bala niveau, parce que ya niveau moko te, bamosaka bala niveau ya bapeti wana te. Bango balobi balongoli Roger Ngandu, barevoke ye, balongoli ye parce que aza sous président na bango susu te, balongoli ye. Bon, ya droit na bango, ya association na bango, nga nakutaka masociation bato te, mais il faut voir comment Roger Ngandu vit na bango, ozompana. Ya polémique te, mais ngai na tuka nalobi bien ke nazo insiste baleki wana. Est ce que faut ozonga so mpona bango to yango, ils ont contribué combien? Est ce que délégation baporte parole oyo otunaki wana bakendaki esika moninga ozo bozwi akufa na Luanda? Je crois yango mbongo mingi te, bakokende kuna yango mbongo mingi te. Est ce bakende ta moko akendaki loba komanga elingi so aleki ya caméra, akomi koba bétise pa Pierre pour tout, oh papa, mama tsana na nov bangoka balingi so akomi déjà caméra koba babiloko eza ntina. Mais de toute façon, moi, c'est l'autorité oyo bayebi valeur na ngai, niveau na ngai wana. Babana mike wana toswanaka, non, koswana mpo nini? Mais Ezobosi, en bref, bakendaki te, bakendaki na bango te. Amitami ifa atinda bango te, zonga otuna bango ils ont contribué à combien. Ça, c'est bien. Donc, merci à toi, Souvé Iyesa, Maréchal, hein, Maréchal Souvé, Nakati à Dallas, restaurant Yolo Ezo, Babi Toutier. Soki obeti kaka tour, oza ya kosepela, olie, omeli kitoko. Wapi masolo nde yango wana. Nabosani te Géri Mukulu, sommet du Canada, motema ya Esprit Babola, force de réaction rapide na kati ya Canada. Nabosani te Jibol Mala Mesilino, le Pikiroul, Valère Bakechene, Valère Balopango na kati ya Kinshasa, et sans oublier Toussaint Lutangazo, immigration canadienne, un Américain perdu Congo. Alors Tchaka Congo, soki lelo esalaki ke baasociaki yo na makambo ya Zobozi, contribution noninga ozala nini mpo na ndeko na biso Zobozi? Eza petit problème kola Zobozi ngo ya nango, eza petit problème kola Zobozi ngo ya nango. Zobozi mo ezalaki te ntango soki bazokosa bino, il n'y avait pas de moyen pour koreya awa. So bacontacte asa danger, toyebi bato tokoki kotouche, tokoki komona kola Zobozi ngo ya nango. Mais Zobozi, en tout cas nga mpe toki tozonga mpe Zobozi peut akoti na monde, akoti na bamonde wana. Moi, je n'aime pas bato oyo bakota bamonde moko obscure, parce que moninga Zobozi alobi, Yves, tozwango sérieux. Zobozi ntango aloba makambo wana, azalaki saoulé te, azalaki ivre te. Ntango bato bacomprendre, azoloba makambo alobaki, makambo ya sirène, bakimi na appareil na ye, bakuti mpe image ya sirène na kati ya appareil na ye. Tozwa yango au sérieux, parce que la plus information lelo, il y a des artistes bakufa mikolo ebele, bakolanda Zobozi ebele, parce que bazocomprendre nini, comment kobatela biloko bazokende ozwa te. Eza biloko soki ntango nazorépéter likambo yango, plupart des artistes 50 ans, à part Papa Wendo oyo akoma bambula wana, Papa Lutumba, Papa Bombenga Kiamwangana, bamusicien vraiment, plupart bakomisaka 50 ans te. Zobozi ntango akende anosala makambo wana, parce que biso tokoki kocondamner Koffi Olomide te, parce que lui, il a condamné Koffi Olomide. Biso kobaka barumeur te, mais na matière ya investigation oyo Zobozi alobaki, bomoni retour ndenge esalami. Mwasi abeli liboma, mwasi akufi, ye abeli te, akufi. Il faut tozwango sérieux. Siko selon yo wana ekozala nini esali ke bango mibale bakende directement bon? Mais non, c'est quoi, omoni lelo bato bacomprendre ke biso mosala tosalaka oyo, soki oza na pouvoir te, okosala yango te. Nde bapete bakoganga wana, so bapesi seke ezwa posa asa danger, akoka te. Une semaine baleki ye po biso okutana na bitumba, tokutana na baguerre. Yo boza na bagwana yo. Omisaka na posa boye. Seke mpe Tiaka Kongo azala mpe na gwa. Nalobi komisa bato oyo eza batelevizio, ozocomprendre, komisaka biso. Nayebi biso déjà ke ntango ozodirige une association baartiste, esika diable habite, il faut oyo batala bafilme ya vampire bamonaka yango, bayebi pourquoi nazoba biloko oyo. Lo bato wana, nga aza na monde na bango te. Yango komba biso na bango ezala bango bakazalaka ngai un jour ke Tiaka Kongo nakenda ndako na bango kofuka Kofi, tokutaki na ye banda Makala ti ndako na ye, ata transport bopa mokonzi azozanga na transport kopesa biso ata na mai ya pamba sama tomela te. Ngai vraiment, ndeko na ngai, force oyo nazalaka nango, c'est Dieu ya force naturelle. Talaka banda 2006, 10 ans yango oyo, ngai na bango guerre, kaka guerre. Il fallait Zobozi aya. Moto province nini? Nalobi ete il fallait Zobozi aya mpa na ngai, bivie na ngai, atake Kofi na ngai, alakisaka système, nalakisa ye nga petit mosala, tokende esika moko papapapapapa, tongo toboma tutu biloko nyonso. Mais ko bango bamonaka ata mosusu baaventure petit wana abeta kobela peut-être koyakeka ntaba yango. Yves, lelo baémission ezosala oyo, bozwa yango sérieux. Baartiste ebele babebisi bikila ebele, ebele ebele. Zobozi ya malobi, bozwa yango sérieux. Ebele bakokufa, bakolanda mikolo oyo. Pourquoi bazobebisa bikila? Bazokoka su te. Banganga na bango boya bashege, bango boya basi, bana makangu balinga bana bango, bango mpe balingi mpe kotika bana te. Tala, pour équation, c'est le moment yo tuna bango kaka te. Ah, mais nakende mpe Kongo, alobi ke bozokende bino mikolo, bobebisi bikila na elobeli mpe kokomprendre eza ye wana. Bango wana bato oyo basangana te. Yo moni Kofi Olomi alobaka monde encore, monde ya Okinawa, monde moko ya mawa te. Je crois que ngai nayebisaka baartiste congolais, succès malamu ezali ya Nzambe. Comprendre wana babengo ya complexe. Ya complexe wana lelo osombi babuilding, bamituka, après même CDR akufela age nini? Age ya moke. Mpona nini? Kaka akende vie ya mbangu mbangu, bababia nyonso kaka bakende yaka lokola na age mwa moke. Lo makambo ya Zobozi Yves, bato oza na émission oyo bacomprendre que il y a un problème sérieux côté baartiste. Bakisi basimbaki ezosimba susu te, ozocomprendre, ezosimba susu te. Nga natalaka bango te. Ntango bazokende, bayebi kaka namoni bango, bayebi bakokama, me moto ayebi makambo ndenge nini? Yo monaka bango ere wana, yo ozalaka wapi? Nga namonaka bango. Yo ozalaka sikoyo wapi? Tala, biso tokoki se démasquer te. Bato wana, ntango bakendaka na banganga wana, nga namonaka bango mikolo, nayebiki bakisi esimba su te. So oyebisaka bango ntango omonaka bango na batango? Tika bakende, bakolanda Daniel. Tika bakende, banyokoli biso mingi, bakende, parce que balingi loba Nzambe te. Ndeko na ngai, il faut savoir que toute chose ezalaka na temps nango. Bato wana, bashege ebele bakufi, ozomprendre, basacrifice ebele, bana bato na balabala apesi mbongo yango. Faut Yves, tala, attention koliaka mbongo ya musicien. Wana ozoyebisa yo, attention koliaka mbongo ya musicien. Yo ndimi moto katika Kongo, ngai nakomona mpasi na bamusicien. Bokanisano bien, parce que mbongo so apesi, mbongo wana ekobeba mpa na ngai. Tiaka Kongo bongoli motema, tozosala témoignage ya makambo. Témoignage te, nga banda kala nga nazali combattant ya Nzambe. Tala Yves, mamoso bazala yoka seke makambo nalobaka na TV oyo, nalobaka oyo soki nazalaki pamba, lesi balekanga kala. Bato wana na biso, surtout kende na bamorgue, bosala émission bankete bamorgue, okeyaka olesaka moto ya morgue, bobande ndenge basaka na bamindele, bokangi elongi, loba nani, mais okokamwa na Yves, okokamwa yo moko, okokamwa somo ekosala wana mpe bato na mboto na somo ko somo to bato wana bango mpala bango, c'est de sang, c'est le chair des hommes, des enfants mort-nés, banani kokende bacimetière ebele, kende faut osala baenquête, omona. Ntango ozoloba makambo, ozobanga te ke retour nango mpe kozala ozodévoile basecret na bango? Non, alobi tala baémission mingi nasalaka, nakende na bacimetière, ozomprendre, kende na cimetière, olobi ke naluka tombe ya un tel, omoni yango oyo toya lobi, yo soki opesa mbongo te, oluka tombe wana lobi ebungi. Oh, c'est vrai ça, des fois opesa mbongo mpa bato oyo. Tala biloko, tala. Tala, kosakanaka te. Lobi biso tokendaka wana, to na pouvoir moko eleki biloko wana, to na monde na bango te, monde na bango wana. Comment voulez-vous que lelo baartiste congolais balinganaka te, balobanaka te, ezala na musée chrétien, ezala na musée mokili, bolingo eza te? Parce que ezali oyo bayebi ba comment nini, ba état physique, eza na terme moko boye neti bacommunication, baza connecté te. Ozo comprendre, ekoputela soki etutani, flamme ebimi. Yango moni bato wana bakokutana boye te, parce que baza na monde moko bazobunda. Neti apesi Zobozi pouvoir na ezalaki moke trop, eyaki take eloko moko eza na niveau na ye te. Moni mbala moko eanéantir mbala moko. Soki nga bayaka mpa na ngai, ntango bayaka mpa na ngai sikoyo, bakoya kokutaka mai na mai, mpo ngai nalimwaka. Te, na bio ozala na ekolo nini? Olimo ozali beta na lisolo ya ekolo, ozala moto ya province. Jusque là bato bayebaka te Tiaka Kongo. Tiaka Kongo elakisi nini? Tiaka badeso te, Tiaka Kongo, Kongo ya province nini, ekolo nini? Kongo ko, Kongo ko. Mukongo. Kipamvita. So Mukongo ozala lokola Mongala ndenge ni Mukongo, nayebi te. Te, biso to baguerrier. Kipamvita azali Mokongo te, Kipamvita aki Mokongo. Biso to makila moko, soki otouche biso mwana moko ya internet, problème elekaka, afingifingi nga, bapekisi ye. Yves akende bo likolo evimbi ye, evimbi ko likolo ye monene. Yoka te, famille wana sikoyo bayebisi ye oyo problème na motu te, otyaka Kongo bi tokende mbango, bayelinga champagne na enveloppe na ndako. Oh. Nasimba lokolo ngo na mwasi wana, ezonga lobi, akende lokolo nie abi eh! Lomona mwasi wana abanga biso, batalaka biso te. Parce que biloko wana mpani te osalaka bakarine mokonzi euta, oza même kotya ata mwa loboko, oza même kofinga, otya mpa na ye te kapa bawana bayuma na te. Karine Mokonzi azali moi makambo ya Mari Misamu, kozonga makambo ya Mari Misamu ezalaki guerre moko impossible, zompanda dele ngai fait partie esi fait partie, nga limisa fait partie, esi fait partie, asenganga pardon. Nazelaka moko abenga papa Kongo, yaka na église, aza mosala na Nzambe, nasenga, aza conscient ce qu'il a fait. Toki na niveau moko, guerre moko yaile, guerre ya maisha park, zompanda pa bato oyo bazalaka. Tala Yves, bino omonaka bato wana kaka physique boye, mais so des lions, hein? Ozocomprendre, bato wana omoni baza na basigne moko ya banyama oyo ya mabe, oyo ya carnivore. Mais yo soki obunda na bato wana, yo meka kaka, mais 2 semaines ya moke baleki yo. Mais soki biso bayaka, ntango bakoya, bakutaka mai na mai, mai akóma kuna, akozinda. So conseil nini opesa bango? Se neti mo baotala yo étant que chrétien. Banani? Bato bakendaka, oyo bakendaka, bakota bamagie, oyo basima bakisi. Non, c'est impossible. Conseil nini opesa? Bakozonga su te, bango bake libela, ils croient en Satan, bacroire na Satan, bazocroire biloko na bango wana. Yango ozomona meme lelo, mikolo oyo, ata orchestre moko ezosimba su te, parce que biloko basali wana lelo, effet ya prière na Congo ekomi mingi, ekoma anéantir biloko na bango. Ozomprendre, lelo ata mise moko akoganga so lelo nini te, parce que prière oyo oyoka banzembo wa banini wana, parce que mboka RDC, mboka Nzambe. Mwana na yo Fabregas azobeta, bato bazobina. Babina. Bon, fo mona sikoyo kobina, tomoni bato babina te, mais ntan yango ya susu ndenge ya kala te, ekomi biloko mike mike, yango ya susu na poids te. Ozomprendre, yango moni lelo il faut neti basali na Nzambe, ngai na regret likambo yango, il faut badélivre. Moni moto abanda guerre wana, ale moloto mingi bakomprenga ale moloto te. Ale moloto amonaki mosika, ozomprendre, ale moto amonaki mosika ntango asala Eden wana, moto nde baleka ye, ozomprendre. Le Satan habitation ekomi na Congo RDC. Faut basala na Nzambe, basala makasi baprière mpo balongola biloko wana, rien. 001 quoi, nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raf Ngindu, le présenteur, la force qui active Congo Promo, Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo, bongo kande lobe wata. Donc mais mpona sikoyo basite tout bangini. Faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, bisous soki Nzambe te mobulu. Avec Raf Ngini, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misela soki ezaka Raf Ngindu. Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana, Raf, Congo Promo monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 ya basite. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu, eh, Inosbi le jeune leader de la ngai artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Kitoko vraiment, on va s'amuser, elengi ya mbongo yawa omeni, elengi ya mbongo. Congo Promo, c'est vous qui payez l'addition, elengi ya mbongo. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo donc si tu ekangi basite tout, tu ekangi basite tout, Congo Promo donc fin batika yo vivre. Tala Congo Promo, tokotaka partout partout, bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ya basite tout. Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya États-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1. Babi 001. Talaka state. Niveau matoso tozalaka na États-Unis. Niveau ya baboye fo kaka bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso. Bato mosusu batali nga me nga natali bango te mpo etali nga te. Congo Promo TV 5.com. Sans oublier son excellence Seraph Ngindu, c'est de où à où, c'est de là à là, ça bouge pas.